Mot de circonstance prononcé par la Direction générale de la PACI à l'occasion des festivités du 20 mai 2024, date marquant le 9e anniversaire de l'association dénommée Association des Papas Kimbanguistes à PACI en sigle. Révérends membres du clergé kimbanguiste, révérends présidents et conseillers généraux de la PACI, distingués invités à vos titres et qualités respectifs et membres de la PACI, mesdames et messieurs, papa et maman kimbanguistes, chères sœurs et chers frères dans le Seigneur, au nom de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu, et JCSK en sigle et Église Kimbanguiste en abrégé. Nous nous permettons de prendre la parole du haut de cette tribune pour, avant toute chose, nous acquitter d'un agréable devoir, celui de vous saluer et de vous souhaiter la bienvenue en Kamba Nouvelle-Jérusalem, terre natale de notre ancêtre commun Papa Simon Kimbangu, l'envoyé spécial de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ est à ce titre libérateur de l'homme noir et de l'homme opprimé en général. Votre illustre présence ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, lieu hautement saint étant le berceau du kimbanguisme et siège international de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu, depuis sa fondation le 6 avril 1921, et le témoignage de votre attachement à Papa Simon Kimbangu et de la défense de son œuvre salvatrice qui rayonne à travers le monde. Soyez en tous remerciés au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Révérends membres du clergé kimbanguiste, révérends présidents et conseillers généraux de la PACI, distingués invités et à vos titres et qualités respectifs et membres de la PACI, mesdames et messieurs, papa et maman kimbanguistes, chères sœurs et chers frères dans le Seigneur. Un bref historique s'avère utile pour remémorer nos souvenirs. En effet, à l'époque et bien avant l'inauguration de ce majestueux temple d'Nkamba en 1981, Son Éminence Papa Diengena Kuntima, Joseph, fils cadet de Papa Simon Kimbangu, et premier chef spirituel et représentant légal de l'Église kimbanguiste, qui avait en son temps posé les bases informelles de la PACI, réunissait tous les papas chaque vendredi, de même qu'il le faisait pour toutes les mamans les jours de mercredi, ainsi que pour tous les jeunes les mardis dans l'optique de leur encadrement particulier et conséquent. Si les mamans et les jeunes avaient relativement tenu bon et se soient montrés plus organisés, les papas, quant à eux, avaient affiché une négligence manifeste pendant plus de 2 décennies. Une apathie ayant conduit à une disparition lente mais certaine de la PACI. Il fallut attendre l'avènement de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani en 2001 et l'an 2014 pour que la PACI soit réellement et officiellement créée, en vertu de la décision numéro 317-CS-CS-01-2014 portant création de l'association des Papas Kimbanguistes qu'il signa le 7 novembre 2014. Ce fut la création d'une véritable plateforme structurelle et organisationnelle qui réunit tous les papas kimbanguistes du monde entier afin de soutenir et accompagner les actions initiées et conduites par sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani pour la construction et l'épanouissement de l'Église kimbanguiste. Les objectifs et les missions de la PACI avaient été bien définis conformément à l'éthique, à la coutume, à l'idéologie et à la doctrine kimbanguiste,
fondée sur les préceptes fondamentaux que sont l'amour, le respect des lois et l'accomplissement des bonnes œuvres. Ces missions et ces objectifs sont globalement définis comme suit. Apporter un encadrement évangélique, moral, spirituel, culturel, éducationnel et socio-économique à tous les papas, depuis le plus bas âge jusqu'à la fin de la vie. Accompagner les chefs spirituels et représentants légaux dans la réalisation des prophéties, en l'occurrence celles liées à la construction d'un Kamba Nouvelle-Jérusalem. Assurer par des actions créatrices le développement intégral de l'Église kimbangiste. C'est ainsi qu'à chaque anniversaire de la Pâquis et principalement en ce 9e anniversaire, tous les papas kimbangistes du monde auxquels s'associent les sympathisants divers et d'autres invités de marque montent en masse en Kamba Nouvelle-Jérusalem afin non seulement de glorifier le nom de Papa Simon Kimbangu, notre Dieu, mais encore et surtout de prendre une part active dans la construction et la vulgarisation du kimbangisme par des actions tant spirituelles, sociales, culturelles et économiques. De ce fait, comme d'autres plateformes d'encadrement, telles l'AFKI et l'IJIKI, la Pâquis se conforme aux instructions édictées par sa divinité Papa Simon Kimbangu dans sa lettre circulaire numéro 001 et JCSK CS 01 2016 à ce qui concernait la collecte des recettes hebdomadaires de vendredi dans toutes les entités ecclésiastiques, des recettes destinées à l'association des papas kimbangistes, telles que le département des finances en avait reçu instruction, et ce, conformément aux prescrits de l'article 16 de la synthèse ici du règlement organique et fonctionnel qui stipule. Nous citons: les recettes de la journée du vendredi sont réparties entre la souveraineté, la direction générale de la Pâquis, la direction nationale de la Pâquis, la province et l'entité de bases organisatrices. Cette recommandation si importante était alors opposable à tous, sans exception aucune, et seule sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, dispose des pouvoirs de changement en vertu de ses pouvoirs spirituels et administratifs illimités et discrétionnaires. Révérends membres du clergé kimbangiste, révérends présidents et conseillers généraux de la Pâquis, distingués invités à vos titres et qualités respectifs et membres de la Pâquis, mesdames et messieurs, papa et maman kimbangistes, chères sœurs et chers frères dans le Seigneur, les papas kimbangistes que nous sommes avons pleinement conscience de nos échecs et tous les espoirs que notre Dieu, sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, avait placés en nous, ses enfants. Nous, les papas, se sont dissipés comme de la fumée, malgré ces multiples rappels et ces exhortations de compassion et son grand amour. Le devoir majeur et important nous assigné depuis plus de 5 ans reste celui de la construction du bâtiment administratif de 3 niveaux au camp Fuma et celui de l'achat du bateau de pêche. Ces 2 devoirs font couler beaucoup d'encre et de salive dès lors que sa construction et son achat sont constamment sujets à de multiples obstacles qu'il ne nous importe pas de détailler ici. Le plus criant et regrettable des obstacles, c'est notre apathie et notre négligence à nous les papas, tandis que les mamans viennent de nous surprendre et de nous montrer un exemple historique en nous devançant, notamment dans l'achat du bateau de pêche. Nous ne pouvons que présenter nos sincères félicitations à toutes les mamans kimbangistes du monde entier.
le dévouement et pour l'accomplissement si rapide de cette mission leur confiée à peine une année et demie dans sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani. Voilà pourquoi, au sein de la PACI, il nous est recommandé de regarder dans la même direction, d'apporter une attitude d'abnégation, de détermination et de confiance mutuelle de manière à ce que nous répondions positivement et aussi rapidement que possible aux attentes de notre Dieu. Papa Simon Kimbangu Kiangani, au devant de qui nous nous agenouillons, nous nous humilions et demandons pardon pour nos manquements. Nous voudrions clore ces mots de circonstance en réitérant nos remerciements à notre Dieu, sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, qui nous conduit tant spirituellement que matériellement vers notre destinée, celle de notre libération totale, en nous prenant en charge de manière efficiente et déterminée. Nos remerciements à toutes celles et à tous ceux, papa et maman, et tous nos invités qui sont venus nous assister à ces festivités du 20 mai 2024. Dès lors, vous avez abandonné vos importantes et multiples responsabilités et charges, et surtout que vous vous êtes activement impliqués aux actions de la PACI et davantage à la cause du kimbanguisme. Nous prions notre Dieu pour qu'il vous accompagne en paix à votre retour, de la même manière que vous êtes montés en paix en Kamba Nouvelle-Jérusalem. Que vive l'association des papas kimbanguistes, que vive l'Église kimbanguiste, que vive sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'Église kimbanguiste. Papa Oye, Papa Oye, Papa Oye, nous vous remercions. Mwanda velela tulwe kiva kikada kya ntsuka tangu tutelemesanga tata nzambi tutelengevo bampangi bakoreki lukala bakubama movana nkembo yenzitusu kwa nzambi yetu muzola kwa seye mwana ye tata mwanda velela babingi munza bavova dio vonzambi kenako nzambi kamonikanga ko nzambi kalendi kala muntu ko empeve ya nlongo mupepe ngatu yembe kalendi sala kala muntu ko esungula kamunkanda ndombe ko kanzi tsilulo za mfumoto Yesu Kristo vokwenda kakwenda kenda kutulombela nsadisi zizilungana na mubeto ku Kongo bangu mumu Afriki kunsi ya Kongo dia kati tata Simoni Kimbangu wa mwanda velela nzambi tuka le 12 septembre 1887 wena yeto uzinganga yeto ye wena yeto kintwadi na telumbu kya unu kayoyeleko yikakanoke nempenituko tulombele kwa tata mwanda velela watutela mana betu bana bakutokuvana kyambote faki
Bika twakubike nomoko twavana tata nzambi kya mbote munkumbwa se mwane tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulendele kutuvuanda serito wanzambi eto tata mwanda velela beto bana bakutukulombola bakafulu watusikirikisa Sama ensamu za mfumo wetu Yesu Kristo yezola kwanza biwasiditu ye untwadi ya mwanda velela bika wakalanga yetu tuka kwa yelemvu seye mwane mwanda velela. Amen. Na kombo tata mwana pe tata mulimo santo tulanda ki mate na biso papa selo mutate ya kibiso abandela na banzembo ya bayuda akena mibeko mikanana ya suka toyoka kitobomba tosalela po mukolo wana tobika le 20 mai apaki batata oyo date na biso ezali date monene tolalaki maloba ya papa Mbenza na tongo tolalaki maloba ya papa Fumalongo na tongo na batei bapesi biso makambo wana batata batikelaki biso foto salela yango
ezali bolamu na biso moko. Balobi na biso tolona tobokola soki totali Nkolo Yesu teyaki mokili atambolaki lisalisi mpe mateyi ateyi mokolo wana nzala bato balembi na bana mike komikolela eloko ya kolia kopesa bato ezali te. Kasi Joel apesaki kado mapa mitano bambisi mibale. Ndenge bato bazalaki ebele atali soki na bongisi te pasi kozala kaka bato baliki mingi. Apamboli yango bapesi na bato ndambo etikali marege bazalaki ebele. Soki totali mpe koko Abraham mama Sara crise ekotaki na ntango na bango wana. Nsima nde bakotaki na Egypte kuna mokonzi ayambaki bango pesaki biloko bazongaki. Wana tata Nzambe alobelaki ete Abraham libota na yo ekokota bowumbu na Egypte. Oui, toyebi ke Joseph batekaki ye na bandeko na ye na Egypte. Kuna mokonzi Pharaon aloti ndoto 7 ans ya pasi 7 ans pasi ekosila tolona elakisi ke totala na oyo crise toza nango. Mama Mwilu na mama Mfuma Mbanza bokilo na ye bazaki kosala bilanga ensemble ya kolona pe kobokola surtout manioko. Sikoyo mokolo wana mama baye kozwa ye na mama Mwilu toke na bilanga. Mama Mfuma Mbanza alobi napema nano na aussi tosala manioko ezopola nango bato bakolia bato bakolongola bazali te topema nano moke. Mama Mwilu alobi kosala bongo te tokende kaka oyo koya liboso bino bokoyeba yango pasi ekozala epa tozokende. Okomona ndako mobimba tata mama bana eloko ya kolia ezali te balongwe na ndako na bango baye kotala yo moto lambi pesa bango biloko. Ne mama Mfuma Mbanza ntango ayoki boye kuna tozokende ke pasi ekozala nde bakendaki bilanga. Mama Mfuma Mbanza alaki koboya lisusu te. Ntango nyonso bilanga ezali bakei eye komonana mpe likambo oyo babelge balobi lingomba tata Simoki Mbango basambela na bango. Mabonde ntango ebandaki programme mpe ebandi kosalama
tolona tobokola. Chaque mercredi na bamboka bato fo bakende bilanga. Chaque samedi okomona ngombe nsuka etondi na bato po dimanche bakosambela mboka toza koya na nkama fo tolesa bango. Elelo likambo ekomi monene crise mpe yango oyo. Batata balobi botikala kotonga Yerusalemi, entre temps tolona tobokola. Na programme nazopesa batata bosombela biso bateau de pêche, bamama basombi deja mpona nini oyo tozokolona ndenge mpe tokobokola biloko na biso basolution mingi kosenga soja, masangu, loso, mateso, nguba, biloko wana fo badepo ezala mingi. Moulin déjà na lutende ezali biloko basoso tokobanda kosomba lisusu te biso moko tokosala. Soki bato baye kosomba epai na biso na oyo tobanda kosala, d'accord, pamba te nazosenga bato papa mpe alobaki babato fo tozala yango, bangombe fo tozala yango, na bangombe oyo epesaka miliki tozala yango, bataba oyo bapesaka miliki tozala yango. Biloko nyonso oyo batikali koloba na biso yango biso totelemini. 7 ans ya pasi, 7 ans ya bisengo, me biso kobanda na 2001 te sikoyo mpasi na pasi ekosila kan. Kola pasi ezali biso mpe tokroise maboko te fo tosala tolesa mpe mokili mobimba. Na ba 67-68 Fumalongo alobi linioko ya pamba ekozala cher. Elelo so talisaki ya fufu ai nzambe amonaka liboso alobaki. Sikoyo devoir wana etikali epai na biso tosala misala. Bato ya bamama lokola ekomaki ndenge basalela kuna na océan ke fo ezala mituka bengaka parking, me babato na mai ke ezala kaka moko na ya batata na ya bamama. Yango tosengaki $50. Ekozala teke batata epai bamama epai esika moko topesa $50 tokokisa makambo nyonso. Place wana bazobongisa yango bato eyaki ya bamama, me bato bazotuna ekobanda mokoloni kala wana te. Balobaki bakopesa formation na bato oyo basala na bato yango bazoprepare. Soki basisi programme esalami na makambo nyonso leta asengaka tosali wana d'accord. Kasi biso batata tozela te, nga nalingi kaka ane oyo bato ya batata ekota ekokota bi ekota te. Mbongo ezali bi ezali te. Lelo na kotala soki mbongo ezali. Lobi na meki kotuna papa Mbenza batata basali bi basali te. Bazobunda kaka. Lelo ponga moko na kosala nayebi te. Félicitations Koreki batata nyonso ya Koreki baye
bajete ekipe botindaka batata nyonso dirigeant biso nyonso ndenge toyembaka batata mpe bazalaka kambo wana totelema tosalela yango balobi tokolesa mokili mobimba nga naza pre na braza kunzulu ezotambola bien koyingonda kuna mpe babandi lisusu kote mpe ya gamboma kuna mpe babandi lisusu bisika nyonso totambolaki babandi kosala awa na biso lutendele azosala kinkewa ezosala na bamusicien lorsque toliaki le 6 avril ya bamusicien na kinkewa mpe na Mpemba boko kilumbu kuna mpe bazosala mwa retard ezali na Nazareth moke po tokokisa biloko nyonso ya tracteur mpe babanda kosala seke mbizi na Lukaya bango mpe basali badepo fo ezala partout baretard ezala te ndenge nalobi force na nga na yozala na lutendele na pratique oyo tobanda kosala kuna mpo na biso bato na bangombe na bameme na bantaba biloko nyonso mabata basoso ozokanisa ke lokola tovandi tranquille me kosala tozali kosala yango batata apaki tolamuka ndenge na telemi boye toyebi ke mokili mobimba sika bapaki bazali baza kolanda tolingi changement na maloba nyonso batata batikelaki biso ke tokosepela me tozala batindami na misala oyo bazotinda biso nabengi papa de Gaulle makambo oyo touti koloba ya koko Abraham et Joseph eza na Bible likambo ya pamba ezali te banzambe si baloba si baleka makambo ya papa balakisi biso yango ekopesa biso courage ya kosala misala na bango mpo nzambe soki asepeli tozwi nde mapamboli. Merci papa nakopesa nga maloba okombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo tolandi adresse ya tata mokonzi abule mokonzi ya Lingomba tata molimo santo na ntina na misala minene oyo eza na ye na programme la tolo la tobokola pour ntina na mayema lekaki na tango na kala oyo ezali kozela biso liboso epai tozali kokende likambo yango ebandeli na koko na biso Abraham koko na biso Abraham na Genèse chapitre 12 verset 1 à 3 kuna tozali komona ete nzambe apesi recommandation na koko na biso Abraham ete akoka kobima na mboka na ndako na tata na ye ete akende na mboka oyo ye nzambe akolakisa ye koko Abraham na ntina na kondima na ye atosaki mitindu oyo tata nzambe apesaki ye abimi na Charan pona kokende na Kana ya solo ezali distance molai azali kotambola na makolo atiki biloko nyonso ezalaki na ye nyonso wana ezalaki na ntina na kondima yango wana koko Abraham atikaki ndako ya baboti atosaki mpe akendaki solo toyebi ke na kati na kondima ba épreuve ezalaki ebele momekano moto oyo azali na kondima akobangaka memekano te po soki memekano ezali te moye mpe toyeba
kibondimi to bokasi ya mutu ezali te. Yango wana tata atikaki mboka na ye mpe akendaki na Kanana. Tango akomaki na Kanana, nzala ekotaki mbala ya yambo, nzala moko makasi ekotaki. Koko na biso Abraham atikaki mboka ya Kanana ete akoka kokende na Egypte mpoto akoka kozwa esika ya kobikela. Nde na verset 10 tokomona ke koko Abraham atiki Kanana akei na mboka ya Egypte mpote akoka kovanda kuna. Tango akomaki kuna, ndenge tata mokonzi abula uti koloba ete manso malekaki malamu azongaki na bozwi ebele. Lokola azalaki na kondima ya mutu, expression dango emonanaka surtout na confiance. Malgré azwaki elaka ke lokolo ozali kobima ozali kokende na kopambola yo mpe na kokobiso tata na mabota, mais azalaki na mabota te. Akei kaka avandi aumeli tangu molai. Na sima aye kozwa mwana Isaac. Tango azwi Isaac epai na Isaac nde aye kobota bana mibale ne toyebi Esaü na Jacob. Na kati na Esaü na Jacob nde mabota zomi na mibale ya bana Israel eye komonana. Kuna na kati na mabota ya zomi na mibale ya bana Israel nde moko aye kozwa oyo zalaki lokola mopamboli mopakolami Joseph. Na Genèse chapitre 37 bandi la verset 1 okende kuna okotanga pe okomona yango. Mayemanso masalama na kati na libota na Joseph bandeko na ye bazako sepelene te parce que azalaki molingami ya tata na ye. Bongo bandeko mukolo na tango tata tindi ye kokende kotala bandeko na esobe esika bazali kobokola bazwi mokanu po te bako koboma ye. Bango moko bayokali te tomona makila ndeko na biso te malamu to teka ye epai ba commerçant batekaki ye epai ba commerçant ba Israël ba Ismaélite. Bongo bango bazako kende nzela na Egypte. Tango bakomi na Egypte bango bateki babi mukumba oyo to okende nango wapi bateki ye epai ya Potifar mokonzi ya ndako ya Pharaon. Bateki ye kuna na ndako kuna epai ya Potifar nde azalaki ko vivre malamu. Kasi kuna nde aye kozwa mikakatanu momekano na mwasi ya Potifar. Alors mwasi alulaki Joseph, mais na Joseph alongaki lokola lobete mimekano ekolongisaka mutu. Alors na mimekano wana Joseph alongaki yango nantina nini nantina na kuyeba ko mettre en pratique bokoko ya mboka na bango. Joseph a salelaki bokoko na bango te makambo wana ekoki kosalama te na mwasi ya mutu mususu to yo okoko sala ngo te soki obali nano te. Amekaki kolonga likambo wana ememaki na boloko. Na Genèse chapitre 39 verset 1 suivant donc nde okomona ngo kuna Joseph aumeli mbula mibale na kati na boloko. Na mbula mibale wana lokola nzambe akozalaka kaka na banzela pona kobikisa baoyo ya ye aye kopesa ndoto na Pharaon. Apesi ndoto na Genèse chapitre 41 Pharaon aloti ndoto. Ndoto Pharaon alali azali komona bangombe sambo ya mafuta ya minene ya kitoko ezali kolia matiti na pembeni na ebale ya Nile. Na sima moni na sima na bango bangombe sambo ekonda ya mabe ezali kolanda bangombe sambo ya mafuta emeli yango. Akamwe bangombe ekonda emela bangombe ya minene ebangisi ye na ndoto alamuki. Tango alamuki na ndoto a comprendre ndoto wana te. Azongi na pongi ndoto wana ye lisusu mena lolenge mususu. Ndoto eye azali komona masango sambo. Nzeta masango sambo ebimi na basambo sambo na kati na likolo na kati na yango. Masango ya minene
na nsima moni masango sambo ya ekonda ya mabe eye emeli masango sambo oyo ya minene epesi ye kobanga alamuki ndenge ezalaki na ndoto ya liboso abengi na ntongo bayeya ye mpo te bako kolimbola ata moko akokaki kolimbola ndoto wana te epesaki epasi kasi basali na ye bazalaki wana moko akanisi mayelaki bango na boloko esika bazalaki na Joseph abi mokonzi tango tozalaki na boloko tango tiaki biso na boloko na moninga oyo asila kokufa tolotaki ndoto alors toyebisaki mo ebele yo moko azali kuna na boloko toyebisaki ye ndoto wana mutu na mutu apesi ndoto alimbolele mutu na mutu ndoto lokola ezalaki ndoto elotaki ye yango Pharaon alobi poke kobengela ngai mutu wana bake kozwa Joseph na boloko kuna bayebisi biso te bibaki Joseph na boloko eloko liboso asengaki gilet po alongola mandefu mais lelo tozali kokama mpona komona mondimi na mandefu ebele lokola zamba ya kolona matembele ezali bongo ezali ke bondimi te Joseph alongoli mandefu nde akei kolimbola ndoto kuna epai na Pharaon asepelaki mingi abi na koluka susu mutu ya mayele lisusu te ebobele yo mutu oyo olimboli ndoto yo nde osala mayele okozwa mokumba ya kosala musala wana Joseph solo azwaki mokumba apesi programme ete mbula sambo lokola biloko kozala ebele tosala badepo ya minene totondisa biloko nyonso kuna na kati bongo na bambula sambo oyo biloko ekozanga nzala ekokota nde biso tokozala malamu nde esalamaki bongo na nsima ya ndoto wana nde nzela oyo ekotelaki bana Israel selon liloba oyo tata Nzambe apesaki na Abraham na ntango apesaki etumbu donc bakoko Jacob to Israel ndenge baye kokota 70 personnes na kati na Egypte tango bakomi na kati na Egypte bayambi bango kaka te lokola baza bandeko ya Joseph bafongolaki bango baporte bokota ezalaki bongo te tango baye na mboka na Egypte amemi bango epai ya Pharaon tango amemi bandeko epai ya Pharaon apesaki bango motuna na Genèse chapitre 47 verset 3 atunaki bandeko mitano po atiki tata kuna na Goshen aye na bandeko mitano alakisi bango epai ya Pharaon de bandeko tata na bandeko baye na ye kolakisa yo baye na ngai Pharaon atuni bango mosala nini bino boyebi kosala batata ba mama likambo nde ekangami esika wana mosala nini yo yebi kosala na lingomba mosala nini nga na yebi kosala po balobi ete lakali ya mama be oyo azali kobebisa mosala na tata Nzambe Pharaon ayambaki bango pamba te matunaki mosala nini boyebi kosala bango bazongisi uta bomwana na biso tobokolaka bibwele bankoko na biso balakisaki bango esepelesaki Pharaon mpe alakisaki bango mboka bibwele na ye mpote bango bakoma bakengeli ya etonga ya Pharaon esengeli na biso toyekola musala moko mais awa na programme toza na yango ezali mosala ya visionnaire oyo aza na vision babundisaka ye te bapesaka ye maboko po soko soko bundisa visionnaire boko échoué bandeko ya Joseph babundisaki Joseph mais suka bafukamaki na makolo ya Joseph ndenge emona po yende azali komona lelo tata mokonzi ya bule nde azali komona ma esika touti esika totelemi pe esika azali kokende apesi vision na ye apesi orientation na ye balobi na biso les bénédictions sont cachées derrière les orientations de Dieu mapamboli ebombami sima ya bitinda ya Nzambe lokola Nzambe aza kopesa ba orientation donc mapamboli nde ebombami na sima kuna esengeli na biso donso totosa vision ya tata mpote bitoko kolonga ba chapitre nyonso wana tokotanga ngo na histoire nyonso papa pesi banda na chapitre 37 Genèse 37 Genèse 39 Genèse 40
Genèse 41, Genèse 42, Genèse 43, Genèse 44, Genèse 45, Genèse 46, Genèse 47. Ceux qui tangi wa Canada suana to komona histoire wana ko lendi sabiso mpe ko pesa biso makasi kasi motuna izana biso mosala nini yo oyebi ko sala mosala nini ngana yebi ko sala biso to vani na kati na Yerusalem to na chance to ko ba formation ya ndenge na ndenge pe ko yekola mosala ya pamba ezala agronomie ezala charpenterie ezala mosala nyos na vision ya mokonzi esere na biso to profiter na yango mpo ete mukolo moko ekoza kozela biso bakotuna biso mosala nini yo yebi kosala tata nzambe na sisi devant l'été kopesa kini. Merci papa pasteur kendo kovana na yo biso nyonso batata toyoki yango na 6 juin 21 baye kokanga papa Simon Kimbangu ntango wana nde mboka nyonso bato balongwaki me akangamaka te akendaka mvanza nsana bato ya mboka balelaki mboka etikalaki so na eloko te ezala bantaba ezala bameme ezala basoso baregrete papa Kimbangu alobi te bo regrete te wana eloko te oyo koyela biso oyo kozala sanzu eza na Kikongo elakisi ke bomengo biso tozozela place ye atelemelaki me fo tosala ye ya kobongisa na molimo soki bakotaki na Egypte bowumbu bayekolaki misala mingi ntango babimaki emonani meme basavant na Israel makambo nyonso ya kitoko mpo na nini batosaki biso tozotonga Yerusalem balobaki na biso abotikali Yerusalem etongama soki etongami te pasi na bino ekosila te biso tozotya nyonso en pratique pamba te tokabolaki bafete botonga Yerusalemi na oyo bazosala Yerusalemi nzala ezala te tomemaka bakado elelo tokotala bakado ya batata bamama bapesaka nyonso bangombe bisi ya kokauka makayabu madeso ezangaka te lelo tokotala batata donc elakisi ke nkolo Yesu mpona kolesa bato mapa mitano bisi mibale me alongaki biso toyebi ke bato bazotonga Yerusalemi nzala ezala te mpo makasi ezala moke tozalaki nango yango wana tosilisi na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Bika tokubike no moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa tata nzambi munkumbwa se ye mwana tata mwanda velila munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela